marque de triomphe mondial. Bana mama, bozali mondial na bin international lelo na meme bino lisolo moko ya kafu lisolo oyo ezolinga e bwaka beaucoup d'encre sur le net. Oyo ezo coulé déjà beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux. Bana mama lisolo ya nini? Lisolo oyo pasteur a yeli biso na kati ya bana mondialisation, bana membre ba yeli biso lisolo ya ndeko na biso Marie Misamo. A petit kakimo na mobali avant koufa. Oh Zambi, Adama, est-ce qu'on peut faire ça à un enfant même? Est-ce qu'on peut cacher un enfant? Bandeko, oh, to komi na monde nin. Eh, bandeko, to tie ba dire ya pasteur, to confirmer ba dire ya pasteur Denis Lesete. Et puis peut to bois ki angote, mais to tiango entre guillemets. Entre parenthèses, peut to fougou le parenthèse, moi mouke, pourquoi pas? Pour to analyser là-dessus. Bandeko, babolingo. Ma kamouni ni mama, ton de kwa moi si pou na ba sentiment, si seulement si so keze solo, pou na ba sentiment no ke olingi monsieur wana, olingi jo wana, olingi moutou wana, yo kende ko bomba na ba sentiment, zui zemo zo bato zo bini sa moutou na mokili, po bo bomba mwana wana, doki mwana wana denga botami na vina e ayebi ke azali, mwana ba bomba. Yango moni ba bombe zo bima. Bo bomba ni nzambe te bo bomba nene biso bata mokili. Yango moni lobi lobi tozo ba bombe na rezo sosyo. Bana moko ba yo kakate bako. Donc voilà. Total an anu publicite bongo tolo. Oh ma mère. Est-ce qu'on peut faire ça à un enfant? C'est triste hein. Bande ronanga to kalme moi doza ba sentiment. To calme place relation zo kota so ko moni a moi bilinga o moni ke relation wana mama mwana ko soufi mama ko zwa zemi te kende na nuyo moko elo ko yo moko lingo kende sambo nzambe mama o ke zwela ngona ndu zemi mwana na siko akufa alela mama ne en cachette pona ba raison na bino ba adulte bobomba mwana wana soki azali en tout cas c'est triste toyo kana nu deni lese e bongo to analyser là-dessus na makambo yo ba mama to tika sentiment. Place ni nyozo kota. Eko boyo kadeni le salobi Marie Misamo atika mwana musu ya mobali. Rite, wapi mwana ya Marie Misamo ya mobali ya botaka na pasteur bayoka na kaba bomba. Omwa akaka mizisi ya bungi nzo kanda bombi mwana mobali. Toza na bezwa mwana Marie Misamo ya mobali. Bosa na ki Marie Misamo pe atika mwana mobali. Bosu teni kaka. Keba, keba. Hey, misho yu ni kama zambote. Rita, mon amour, Rita, un petit frère. Oui. Comment est Nani Deni? Je vais avoir un bâton, tant Maria pour faire 9 ans. C'est mon bâton. Soit la bâton. Mon papa l'a caillé, la pasteur m'a oublié, a foutu un peu moins. Négayez-moi, il s'en est à Balagaye, mais en vérité. Mais moi, c'est un autre nom. Pasteur, pas une existence. Pasteur en haut, à entre, au moins robot, pas du peuple. Pas du peuple. Tiens, échangé. À la cathédrale. Pourquoi robot et moi là? Pourquoi au bâtiment? Le monde est mobile. Oui. Pourquoi au bâtiment? Pourquoi mon oeil au bout de ce bombay? Pasteur, c'est très grave, mon bonhomme. Na niveau yeye bilinga na kosa. Yeye na kosa na sungi kapasero ana na sungi pasero ana récupéré moi. A récupéré moi officiellement. Ah non, pote autant na raya fa na. Oui, autant mais à reconnaître officiellement na reconnaître ban mususu. Et quoi épargner Marie est-ce que entre robot et pas de peuple dit échangeur. Non limité. Parce que on va côté qu'on a. La PC les clavier chercher. Donc et là on a le pas. Na sana souci à moi na wana. Que Bakoli saye incognito ou non, il a droit. Au moni pénel, abimi si baranaï, mi balé. Bon, si yo botina, chere nazayan. Voilà, si yo bimi si yo botimo anan, tu dois te fier de cet enfant. Oui. Alors, bimi saye officiellement, nana sungi yo, ki lilo, moi nazali. Yamoubali. Ah, pasteur. Pourquoi vous m'avez dit la pasteur? Pourquoi vous m'avez dit? C'est dans l'oubli, dans l'engue, mon papa. Comment vous m'avez dit? C'est guignan. Ah ouais, toi, tout le monde, moi, oh, boy, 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 boy
Après, qui combat à Misaïe n'a pas de mal. C'est pas bon. Merci. Donc, Misamo a mérité. Troisième question. Misamo et Sikazan dans un séjour de mort. Le doux de microwave. Ninja Star. Qui vient qu'il y en a, moi, je m'en vais. Je m'en vais, je m'en vais, je m'en vais. Les soucis dans la tinango du colo, c'est pas juste de traire un enfant à une femme et de ne pas reconnaître cet enfant ou reconnaître la CC. C'est pas bon, c'est pas bien. Merci. Bonne Sylvie. Nani, Sylvie. Wana nini pasteur Kingani, potozo kadea bazouta so pasteur nan. Wana ni bobo ma ki sainteté, te bozu na bosa bo koboli na bino, bo boti moi na siko bozo bomba ki sainteté, po biso te ba ke boza saint sainte. To yaka na mabonza bonte Adama umba kamuni ni tozo mona na société yango lobi tozo zo na société ba bombe atomique bana moko bazana ba cœur blessé bana moko bazo yeba teke soki na lobi na mobali na lobi ne je t'aime ye pa ko lo balanga je t'aime bazo yeba utilité à je t'aime te mama bomba ye papa bomba ye. Ça, c'est quoi ça, Adama? Nous, le parent, pourquoi tu n'as pas de sentiment na biso? Pourquoi tu as dit à ta maman, place au yo zo kota? Tu n'as pas de bonzambe te. Parce que la Bible est dans la nature et qu'on enseigne binote. Nature kaka. Mobali moko zo bané déjà, je t'aime. Ya le banon ambon? Hein? Mi yebelati. Ok, bo ta kuna poani. Polo bi mwana ana po. Po mobali accepte nan yote. Je t'aime na onan mobali accepte. Ta ako accepte nan mwana. Mobali lolo ba ne je t'aime. Azo ba non ambo. Sérieux. Ata lobi ti échou. Non. Pas ti échou. Je t'aime aussi. Ba tout nyo je t'aime ou bien. Ou bien ba tout nyo ti échou. Même ba bi ti échou. Mais non. Mwana azo ba ko différencier te. A cause de parents. Déjà, au sein de la place à Bolingo, mon papa Bolingo, zo moi déjà mon bali, j'étais mes amours ali kukuma. Au sein on a déjà mon bali, na mis sur batali ko tambo, no tenda ko tambo la na moana. Pour nous Bolingo zo ba charge na moana. Pour la nini basi musu ba kansa, soka boté mon bali ona muteme ko lemba. Combien de mi bali ba boté na basi, ba bali ba ngote ba ke kutu ko bala basi ba bota. Excusez basi ba bota raté. Tomoni mu konza mboka té. Mama na biso Denise ni akero toana respect pour na aimer aboti na mukonza mboka te Gisèle aboti na mukonza mboka zapi na Belgique te oya aboti na mukonza mboka ta vandi bobale ota la intérêt na e mama nature za ko enseigner binote bozo soit ta leçon mukete deja zana mobali moko alinga kote me yo ando zo luka subo bota na po plus tard oyeba kitoko kufa nani ayeba to sala makamu te ba telo bitoko kufa a venir a mwana wana bana mama. Vraiment non. Attends, comment qu'on l'a offert mieux quand on m'a balé et quand on m'a botté. Mais non. Mais résoudre non ma camo ya envoûte, tu vois? Quand on a ma bande de longue non, bandoki, donc nous botta quand moi na bi botté là. Moi na ona lobi a souffrir net na okara sarato la loba kapesa nga mawa, naza imen. Alobi na abi a so mama na ngaza ki na mokina ngina lobani mama poani ko botta. Pona lobi biso papo aboti nga benga nga mwana makangu. Bandeko sa fe mal. Tokoko seka lelo me sa fe mal na muninga. Libanga lizu chaku sa fe mal. Ndeke ko seka. Te biso toza batu. Papa na yo aboti yo babengi ise na yo. Ise na yo atelemi. Perlo ba na yo ke oza mwana makangu. Pina bana mibali. Bongo mwana mwasi fam sel nanda kute. Oye na obo lingo te mwye ko detruire. Basengo jete mapamba babiso jete mo liyuko zongi sate. Mbo wanda ko liyuko futa te. Bongo mwana su mobali mwaka zako finga mwasi na ipuwa nina pesye mukanda. Pona nini babota ne bana. Yangwa zo trete yendenge wana. Ozo bota pona ba lokasyon. Ekoma ko sa batu mute mamabe. Mwase ya kalibala po a bota. Soka bota ina kinchaso nga olo babu ete. Loko na zo bota na poto yango fo finga. Ebo bota na nanu kuplo bandeko. Bana bazana puseti meba zo yoka. Bozo bebi sabana morala bana. Piblena na hon. Ha? O piblena na hon yo. Yozo piblena na. Bota la mwase yo banini profiter. Yo piblena na. Yozo piblena na hon. Ha? Ozo piblena na. Te yepsa nga zo piblena na. Yo piblena na. Ti me pible kwa. Profiter en fait, aïe le papier vers mes enfants en fait. Tu veux m'amener la vie dure. Connasse. Yo l'ouani n'angoyo. Je vais te m'amener ma vie dure. C'est mes enfants en fait. Connasse nyama. T'as eu le papier derrière mon dos. Zoba nyama. Au public n'angoyo. Fils de pute.
Essaye. Yo l'onda ka bana raka ndengona continue ka ndengona ka. Yo continue ndengona mama, continue ndengona. Mama mbima banina to profiter na bana ne bani. Bande ko bomoni ba couple lo lengo yo. Ah to sali ka mo parenthèse mo muki. Ba couple belé ya ba africain to ke ne pe na ba congolais, ba to mangala ba angolais, ba congolais Brazzaville, ba congolais RDC. Ba swa na kana miso bana. Ba bimisaka n'importe qui, n'importe quoi na miso bana. Yo ke no loba n'importe quoi que mo abote la obana, mais yo ke siki siko ndenga yake pa na yo. Hein? Azwa papier té obote le bana ofele, lo kwa bonga ko bala té. Donc fi wana ndenga boti bana boye, okuba ba ko mo bengo papa na mokili, yo fo finga do fala pour azwa mukanda té zo finga ko tu profiter té. Ozo bana profiter profiteuse. Aye ko profiter na nini? Moi si de so babala kayé po bota. Soko za na mukanda zui mukanda. Bino bolinga ka bana basi ba pesa mno mukanda soko komi bino bozu mukanda mona mosa zui mukanda sima na yo okomi ko finga e. Ozo finga e konasi bana bazo yoka. Ozo belela e na miso abato. Ataku twango. Yangwa na tozo mona makambo. Toke nena no tozonga. Mibala lo lenga boyi baza pe ba pasteur. Lobi lobi a komi pasteur a komo boti sa ba ser a zo bomba. Mbino bozo mona emo santu nzo kanda boti si ser a zo bomba. Histoire o deni lesa lobi. So ke zaya solo mama. Biso pe rezo so soto lande la tina motobo. Tina motobo ana mona toko yako yeba. Toko yako yeba malembe malembe ke so ki mwana wana a bota mape mwana wana azali. So ki mwana azali rit il est temps ko bomba leki. Eko boyo ka deni lesa lobi mari misamu atika mwana msu ya mobali. Ritye. Wapi mwana ya Marie Musamu ya mobali abotaka na pasteur bayoka na kaba bomba. Omo akaka musicien bungi nzo kanda bombi mwana mobali toza na besoin mwana Marie Musamu ya mobali. Bosa na ki Marie Musamu pe atika mwana mobali bosu tenika ka keba tata. Eh monsieur il grand rambote. Mais Rita za mwana moko au tubala na poto Rita. Rita. Ana petit frère. Mwana. Oui. Kombo ne nani Denis. Ndio kwanza ba tong Maria kufaya ba neva. Ya mobile soit la bakatonde et toi bakaye mo babala kaye la pasteur mo boye a futa pe mo kaka mbo ko ndingi mo ay sanga ya bala kaye mena m verify ite mais moi na sai na auto na pour pasteur pa ibana ngisa a pasteur ba pasteur amo aza entre o moni robo ya na yo robo ya na ni robo ya pa ni pe e pa ni pe e tin changer ala katwa Azali, il est temps rut ko bomba le kinyo mobalité tozana besoin mona na biso mobali neveu na biso wana hein pona nini boko ko bano bomba moto
Boyo mi ke sala kapasi ya zo mona bana mususu ba parents na bango ba opesa bango ba bisou ba parents na bango ba otambola na bango ye abenga ka papa omoni histoire a Sarah Sarah le bana mususu histoire na kachate Sarah le bana histoire na kachate mama na ya ke na ko bote na papa na ye na ko bombana Sarah a ke vacances pa ya papa na ye Sarah ba bimisa ye mwana ya camarade ya papa vous voyez des choses comme ça. Vous voyez des choses comme ça. Oyo plus tard, au yébité, au koko koufa. Plus tard, au yébité, ta la maman na Sarah, pe sa la peka bon maman Sarah koufi. Se ke maman kamabweza kamabe, si ko Sarah tikali. Kuna place Sarah kenda, loko la garçon wana yana ba Sarah di boso, ayeba kite ke Sarah za lekinae, a viola Sarah na aja 6 ans. Bon moni denge nzamba pinisa li bota wana. Tangu bino bo boti, bo bombani innocente ya mwana akeko sibir akeko bimana makila na ye moko mwa yaya ba Sarah di boso a devierge makila na ye moko na 6 ans et puis mbala moko te buli misanga po ese loba makina réseaux sociaux mama tant yo zo sala makambo kinchweki camarade na yo okeko beta mosinzo okeko beta mosinzo zipeze mwa kapeko zwa mbongo ya mwana wana sima ya tata wana oyaka kozwa mbongo ba yeba kayote me mokolo kokufa mwana no tike na 5 siko eyeba nite mibali pena mitema makasi bino moko boyebe ozaku tuna bomo yazo pime yo je t'aime hein oko mwana pe mobali pa beta mwana wana kara azo mwana pena mwana ndenga zo kende centre me mobali abateli libala na ina bano bana libala natire zo ko enseigner mnote ale ba mama nyoso bo bombela bana ba tata na bango pona ko protéger to libala na yo. Lelo yo, okokipe kokufa, mwana wana siko. Mwana wana siko. Bandeko, to yeba histoire moko abo na bete la binwa. Mwasi moko azara kana mwana na ye. Kaka bongwa bota na kamarade ya mwana na ye. Abota na kamarade ya mubali na ye kuto. Mubali azo yebate, mubali azo yebate. Mwasi wana ye kokufa. Mwana wana ye kobila bazo mse makila, balobiki azali mwana na ye te. Kamarade na ye, ti siko tango ye ko yeba na kamarade na ye ko bimabi mon cher limbi sangangam na bota ka na filo. Eh yo muto botaka na filo bo mwana wana za yangai kaka ntoka ni papa na zo ke mtema beba ndako devierge mwana wana bandako sala mwana wana mama ne na kunda mwana wana pesa témoignage ko lela suka zo sala mwana na zo bo oza mwana na ngate mama no ya kino mwana makango puta mwana ya botoli eza mwana ya bokoli kapo na rando ndinga bokola mwana mbanda mwana wana se trota papa pe kuna ando lenge la libala na emwazwa mwana wana ezate mwana wana kima telma ko sala papa ko sala e chaque jour eleki mwana kima mama oke ne place a kimia oke place a kimia gadi mana kei ko sambela e gadi na kei ko sambela e tala makambo na kutani na yango na mangomba makambo na kutani na yango na mangomba Pastera bandi kote ya, abandi kote ya comme d'habitude, et comme il attend moi ma bonsaie. Pastera lobi bato ya 100 euros prière spéciale, bato ya 100 dollars prière spéciale, bato ya 50 camois spécial, bato ya 20 dizenetti kaka. Bato ya mabende mawatro Pasera lo binza balinga kambongwa mabendete Papa pasera lo binza balinga kambongwa mabendete Mbongwa mabende Oh, mbongwa mabende Makelele na leola Pasera lo binza mbe aina surtout ba sentime Mbongwa mabende Sousou mondi mianzala Mondi mianzala Ye kolele la papa passe Alo bi passe Sa fait 3 jours nano na l'été Papa passe Mi kolomi sato nano na l'été Sa fait 3 jours nano na l'été oh. Olie pasteur Alou ke la ye solution Yo kaye anou ya pasteur Na mondi mianzala Fuka mato sambela Fuka
kamato sambela tolo ngola milimo ya nzala depuis ka milimo ya nzala ikitana mokilio mondi mianzala na kondima na ye ya fukami pastor abandiki ko sambelela ye abashinde bayondo barondo baba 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 chente bere yondo boro baba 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 santa bara yondo boro baba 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 Chikangoro ba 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 ba. Milimo yanzala big man nzoke amwana au nom de Jésus. Ezalaka. Yesu Kristu nzoko koma na yo gege. Kombo ya gege euti wapie. Kombo ya molili bo ebisoto ebite yawe. Kombo ya bozabolo euti wapie. Jésus Christ de Nazareth qui t'a au salaire, qui t'a au salaire, qui t'a au salaire comme on a eu et comme à côté qui ça, qui t'a au salaire comme on a eu et comme à côté que ça. Oh, Kadima, Omonima, Kamuna, Kutanina, Yangona, Bangoma.